Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre. Papa, moi si aïe, qu'on confirme parole prophétique, déclaration prophétique, ou tu comme ça. Oui. Olobiosa, awa, osa, moi, na moi si. Oui. Na boutu, ola, la kaomoni, osa lesbienne, te. Voilà. Mais omoni, moninga, moi si abimeli, ope, ou bandiko, sangatananzoto, o lamuki, omoni, ezandenge, wana. Oui. Alobi, papa, ma kamboe, kome, la kaye, très souvent. Est-ce que tu kokiko bete la yesuma, o vandi de kewana? Amen. Nous devons apprendre à bien célébrer notre Dieu. Quand il opère, yes. Avant, tant que makambo izo salema azoyeba. Atalisi batelemu alobi, mais namona ki ona se a nzete, hein? Tango ndekona yazo benga yo wana asutuki. Alléluia. Amen. Et la Bible dit nous avons le pensée de Dieu. Tozaka bakandisi ya Nzambe na sambeli. Je prie. Zambe nanga banda kotalisa yo makambo avant et salema. Amen. Bisika réussite na yo ezale Zambe nanga talisa yo. Amen. Bisika prospérité na yo ezale Zambe nanga talisa yo. Amen. Walelo na lengi mercredi vendredi prochain ezala cute pezas ya service ba biscuit oyo ezana sachet wana moko moko ronron osombi ebele ba funguli yango te ezaka wana botandi yango awa ebele so tokochango na kati ya sani ya l'huile d'onction yes to traverse yango ekozala wa pendant a partir lundi deja ba sombi yango amen mercredi. Mercredi après cute, batanyango. Ezawana mercredi, jeudi, vendredi toye, balongoli. To ozala service. Bokomona makambo awa. Nano moni vision na vina yote. Yes. Misu na yo wana ezofungwa. Amen. Écoute, Yesu alo bien. Bazana misu bamona kate. Zadi ozana misu moko o esengeli emona makambo. Yes. Amen. Okomona mobali ya vina yo. Amen. Okomona mwasi ya vina yo. Amen. Okomona eloko eko pulpuse yo na réussite. Amen. Ça c'est seulement que misu na yo efungwama. Amen. Lo sambo na ngai. Ma prière. Eloko misu ya libanda oyo emona kate. Misu na yo ya katikati wana. Lisu wana efungwama ebanda komona. Amen. Na kombo na Yesu Masihi. Amen. Aha. Yango papa alobi andimi nzambe na yo aleki liboso po ete ayamba ngolu eloko wana etika ye lipela na vina ye. Chema mikro na mama. Mama. Oui papa. Oh. E salami kan. Papa ye umeli e rata kate. Soki na lali na loti mwana mwasi suka suka poto sa insanzoto. Lena ko suto kanaba mwana pe. Jamais rata na lota deko na lota nani. Ata tozo solo la bien boy. Suka kaka poto suka ni loko wana mwana mwasi. Est-ce que tu obéis à la Yeshua ma bonne case? Viens ici. Téléma wa, téléma. Tombola ma bokuna. Na lingi o simple ma bokuna we pana ye. Na lingi o sambela. Que tu en esprit. Na molimo, simple ma bokuna ye. Et tant de mains. Oui. Na écran biscozali, dingi o zotala ye banako sambela en esprit. Banako mona na misu ya na yo ya molimo. Délivrance na ye maintenant. Divorce entre ye na mutu wana azo apparaître. Yes mama nguya zambe zo couler likolo na yo. Yes na prononcer divorce maintenant. Divorce maintenant ko kabona hein. Tu dis quoi? Te comment ayeko de no so mo pona nini ayeko de mon si ango pona nini yo se pelite se pelite ah e bandakala si si si. Aïe, vous dénoncez en vous. Pour la nini. Yo, l'inga dénoncez en vous. Pourquoi? Yo, ça a été bloqué. Finalement, totalement. Hein?
Il y a d'autres personnes là-bas. Ton problème. Mususu ezamo bali. Na minute oyo. Eza la molibo ya mari de nuit, femme de nuit. Na kangi bangwa notage. Amen. Kimi ona sa. Na décrété délivrance maintenant. Ngoya zambe est localisé patuana. Ngoya molimo musa tu est localisé yo. Bisiko zali yo molimo wana na exposé yo. Amen. Libéré bango bakende. Amen. Kimi partout. Yo tumula maboko na kanga miso. Marie de nuit na kangio en otage. Femme de nuit na kangio en otage. Libère cette corps. Tikanzo toana. Na lobi na exposé yo. Je t'expose. Moto ya zambe etu mayo. Que le feu de Dieu te consume. Libère zoto wana. Tikanzo toana. Oyoki. A lobi yo soya ye eza bloqué à cause de cela. Hein? Aso funi ben fon ndenge na ndenge. Rien ne marche. Rien ne marche. Et c'est vous qui êtes à la base. Si. Si. Chaque boutou est attaqué. C'est quoi, yo, c'est pélité. C'est pété, n'est-ce pas, yéko de l'ensemble. Azamoutou y a sonné, écoute, on comprend ta combien de bosson de l'ennemi. Azamoutou y a sonné. Si. Moi, a dénoncé en Gouezate. Déjà. Et comme aussi, yo. Et comme aussi, n'a combien de bosson de l'ennemi. Voilà. Maintenant, on a zoé, ça y est. A pas y a ça, et l'eau qu'on y a le sous au salin à vina. Cassité, n'a bloqué. N'a pas bon. Aluka voyage des années, nazo faire souffrir. Bongo ba mibali. Ah, abala na ye. Abala. Petit kabala. Mais er moko za kasoka détester mobali neza biso. Oh. Oui. Aya kakake a dete, aso sentir mobali na yete. Binone. Biso. Omona kande le vidi bwa yini mobali na ye pour avoir. Na pamba. Oui, na pamba. C'est Yeah. Aza mama ya bona boni. Ah moko. Ah. Oui. Oui. So bino bo sepelite a denoncer bino. To komwe. Bino mo ligi mo continue na makambo wana. Oui, so ki tozo 500 to na ina butu tozo bloquer tozo freiner. Azo fourni ba effort moko impossible que tu ne peux pas imaginer. So ki ozawa na ozana problème ya mari de nuit et femme de nuit banda ko sambe la esprit. Na se a mutema na yo. Sinon destiné na eza bloqué. Nga na yebi makambo yo. Eza bala ibosote. Mutu oyo alikaka na iloko wana okozala bloke na bafe na makambo na yo parce que imemaka malchance imemaka blocage en plus imemaka ba maladie ya denge ya denge mobali umwasi bako sentir yote bamba okima yo ba makambo na yo kuma beba ezana parce que ozo sansgana na être démonisé. La Bible dit, si quelqu'un couche avec un prostitué, pour commettre un seul chef. C'est quoi? Na être démonisé. Ma comme n'avait qu'osé la démoniser. Dengozo yo kangai. Okangola mina iloko wana. Amen. Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre.